Washington Bukasa, babi moi na pembe makasi. Washington Bukasa, moi si kitoko. Babi na munoko ya bon jambon. Yeso tali la yo kwa jambon. Kute soko yo ko mouni ete la mouli yo kwa ko jota e pamba. Kwa yo kwa jambon. Wana Washington Bukasa. Moi pembe. Minga kolobe zite. Abo tete loreta sumani ako sepe na. Vizi ntiko ako sepe. Afi amuli ako sepe. Bomo otriste mangala ako sepe. Botika ninga na zongi sa nino linga esho nanga na misu. Babi linga esho nanga akata nakape ajongaka. Ya ibe eteni boy. Botika ninga na zongi sa nino linga esho nanga na misu. Ah, boy, mange, lingeri, moi, ça, Gladys, Basilo, a cossepe, la mingue à Koloba, hésite. Na putu na lelo, biambo yangai na banda, bochika ni na nongaye, na pesa ni mokonzo na nga bontoa. Na nongaye na nga asho na ngaye. Moni puta bi ya bizu, esiko yoko pesa, tato abiso ajayo likolo, kitisha ni mangara asho na ye. Betika ningana kitisa ni mangala show na ngaya. Ah, wesiko ngana hako loba papushi. Papushu hako sepila ya yo na ngaya ina Paris, ina France boy. Esiko ngana hako loba boy madeza nje mwasa ya venshi mugushi hako sepila. Esiko ngana hako loba boy Vanessa Basela hako sepila. Chikervisi TV hako sepila. Minga hako loba dite. Abwe inga asho na nga kata na kata ya zongaka. Tobondeli. Tata abiso ozalio likoloba, toba kumisa kombo ono. Anjimani bokonjo ono. Esiko hiko sama na lola kuna bwe tata, esama pia na biso na sebwe. Tata kitara bokonjina yo, olonge la biso. Yone molongi, tata yolo bito bange loko te, bitumba na biso ezia yo. Yone molongi. Tata, si kabwe na po kwa na lo biso, to tombe maboko na biso na likolo, to sengi la bando, to sengi la pe tata, to bi biso moko to kokokate, yomo longi, yolongi la biso na butu na lelo, bitu manyoso ya molili ya moi ya butu, o biso yebi te tata, yondo yebi, bunde la biso, yolo bi ata ngomba ngoyi molai, yolo biso lo babele, akoza la pleni na butu na lelo tata, longi la biso, Fongola biso miso moli moto mona we batami na kuku tata. Yesu yaka. Makasi ya maoba lembi. Sika tolembi yondo yaka kopesa biso makasi. Yo bito bange loko te odina biso. Na pokwa lo papa tokumisi kombo na yo. Pona makasi tokumisi kombo na yo. Pona pema tokumisi kombo na yo. Pona nyoso liko se na bomo ina biso. Mingi babimaki bajongi te, kasi yo zonga kina biso tata, yangwe senge na biso to zongi saloku mukembo pe masanjoli na mboka nomo santu tata. Yawe kita, tana bokondina yo, yo kotisa confusion, lokolo yo kotisa kina mokona tu na babele, kita okotia confusion yawe na kadi nemi na biso, ya banguna na biso, ya batonyoso bako luke seke na biso, ya batonyoso bako luka kolena na biso, Tata kita, yo salabe, confusion bo na langazo na bango tata, na bangamba banguna na biso pe ba inyo na biso tata. Yo ba inyo na biso bakoza, ba masepia na biso bakoza, beskale toko tambo aliko na bango tata.
Nango tata pote yo longe la biso senge na tout osa pe de boso na yo. Yo bi ono sa soulu ki a yi privé na boula ro na yo. Oya soulu ki yo bi tumbala yo kokota ngote. Tata yango to sengi yo bo limbisi. Yo ka biso ma wape. To la biso na makila mwa no mo santu. To sa be pe to bo elo kwa papie na biso ya ya dese mwi tata. Kote maboko na biso yi motane lo kwa senge tiyo na nga na nga tibo tata. Kondi soko la biso maboko. Ako mono mo santo imo kondi pe mo biki siyo na mga. Muli mo nanjambe yaka. Longo la bonjoto. Pote bonjoto kome makufa. Bonjoto kome makonfizyon na kacha bano na yo. Pote yo bito za la transiforme. Nentelizato na biso. Tugi mani na seke poza. Yango tatato hi. Sanjo pesi biso lolo tata peto la mato ina biso. To lo mole compréhension. Kasi to jo yango malobo yo eli biso na koko na lolo tata. Na komo no mo konjo na ngai. Amen. Merci Jésus. Mbote mbote na bino ni oso banjimi ya mwa molinga. Bisiko bino jo ami. Minga kolobe dita na poko na lelo. Bodila ningai. Bodila ningai moke. Bodila ningai.